Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Eyindi. Kibombanda ya Dinana na Neige ezongi. Famille ya mwasi ya mobali ya Neige, papa Jose, mwasi oyo abalaka avant a tromper ye na Dinana et la même femme a trompa ye pe na Neige, famille wana bango pe baye na réseaux sociaux. Famille pe ya papa Jose pe baye pe na réseaux sociaux. Naza na deux voice awa. Voice ya liboso eza ya ndeko ya mwasi ya papa Jose oyo abalaka avant aya kobala Neige. Voice ya mibale eza ya ndeko ya papa Jose, je crois eza ya nièce na ye. Nièce na ye, cousine na ye, entre cousine ou nièce. Boyoka kaka explication ndenge aza ko expliquer. Alors, kote ya ndeko ya mwasi ya papa Jose, ye ayaki nde mpo aya kocharge papa Jose. Alobi papa Jose wana azalaki mobali ya tata mwasi na ye, bawutaka depuis Angola. Bakutanaka na Angola, abaleli ye kuna na Angola, ye aye kovoyage aye Canada. Aye kotika tata mwasi ne kuna na Angola, tata mwasi na ye koya France, à partir ya France, papa Jose alongwe Canada, aye France, abali tata mwasi na bango, bakei Canada. Notons que papa Jose azalaki deja na bana na ye mibale oyo atikaka na niveau ya Kinshasa. Tata mwasi ya moto abengaki na papa Jose baboti te. Donc po tolobaka ke papa Jose aa na bana na ye mibale, aza kutu pe na bakoko. Aye a charge ntango bakomi Canada. À partir ya Canada kuna, nièce ya mwasi ya papa Jose oyo akala ex femme na ye alobi papa Jose basi nyonso babandaki kosala, parce que mwasi ya papa Jose na mobali na ye bazalaki kosala mosala place moko. Alobi basi nyonso babandaki kosala na bango wana, basi na ye mobulu.com, mobulu, mobulu ya mobulu ti awa ti mwasi akokaki na ye te. Alobi kobima oyo abima na ndako eza kaka ke bango bazalaki kofanda na province, bazalaki même pas na Montréal. Mobali akendeki kaka ndenge ezalaka, mobali abimi boye, mwasi ya papa Jose wana oyo abandaki kotrompe ye na Dinana na Neige akangi biloko, abimi, atikeli ba voisin clé na ndenge mpe libala na bango ekufa. Ntango bayoki lisolo ya Neige, balobi eza karama po papa Jose mpe azalaki mobulu makasi na Canada ye na Angola ye basi partout. Kote ya papa Jose sikoyo bango kuna nde balingaka Neige te, bango balingaka na bango Dinana. Eloko esalaki ke Dinana na papa Jose bakabwana ezalaki ke Dinana alingaki katuku bianza mbongo. Bambongo oyo papa Jose abandaki kopesa ezalaki bambongo ya baatendiment na ye te. Dinana aza fille de rêve, afi ya bapiaker te. Ya ye so olingi ye, il faut entretenir ye. Mbongo soki eza moke kosimba te, bando alinga bapesi ba 2000 $, ba 3000 $, ba 4000 $. Bambongo papa Jose bando apesi ezalaki suffisant te selon ndeko ya papa Jose. Mais batikala pe kolinga pe Neige te, balobi po Neige nde abetaki Dinana mosinzo. Bon, naza kosexpliquer mpo bo comprendre bien partie wana. Ndeko ya mama, ndeko ya mwasi ya papa Jose oyo abengaki moto ya liboso nde alobi ke Dinana motu aboyaki papa Jose po papa Jose abandaki kopesa ye mbongo ya malonga te. Ndeko ya papa Jose oyo abengaki oyo balingaka Neige te, balobi ke Neige abetaki Dinana mosinzo nde sikoyo a récupérer papa Jose. Kote ya ndeko ya mwasi ya papa Jose akala, balobi azwi nde le karma. Kote oyo balobi Neige nde aza mabe. Na makambo mosusu bakotisi wana na kati, nalingi kutu kokotisa te, nalingi kaka natiela bino, bino moko boyoka. Après, na suka nde tosala conclusion. Makambo donc ba belle famille mpe bayebaka kobomba, babomba. Le passé rattrape toujours. Lelo tokokondane Neige mobulu, mais mobali na ye mpe alelisa mpe basi. Peut-être lelo mobali nde achange, alingi afanda na mwasi na ye, bafanda nde Neige. Oh, Neige mpe ayaki cop nakóma Canada mpo ndeko ya papa José alobi Neige aza na mwana na ye. Papa José abengisa mwana na ye mpe na Canada, mais ye na papa José baboti te. Donc papa José ata na mwana mwasi oyo, nièce mwasi na kala na bengi wana, baboti te, baboti mpe na Dinana te, baboti mpe na Neige te. Bana oyo aza na bango babota kala, ça n'a rien à voir. Kibombanda esila. En tout cas, soki obimi na moto aza moto ya liba ya réseaux sociaux, ata likambo esi eleka kala, ekorattrape kaka na place oyo. Vraiment naboyi koconclure, bolanda. Après, ngai na koconclure na suka. Donc passé t'atteindra, Bible ekosaka te, bolanda. Mpona lisolo oyo te. Omoni papa José? Oui, yaya. Avanda na ndako na ye, abalaka tata mwasi na nga Mabia. Ngo. Oloba no tata mwasi na nga, tata mwasi na nga, tati bilimbisa ngai, ta mosusu azoyoka likambo efale mpa nabenga, nabengi mpo babêtises ekomoleka. C'est ça, maman. Abalaka tata mwasi na ngai. Ngai navanda na ndako ya papa José na Ngola. Bato bavanda na Ngola na nini, tovanda na Petrongol, kota église, koto ya bar ya Miezi. Miezi. Tata mwasi, makili eza na nzoto na nga, yango eza na nzoto ya tata mwasi na nga, aza na Canada. Papa José tia ya France, ayaka France, akomaka epai na ngai, mpo ngai nakende kozwa tata mwasi na ngai nani ya Paris, mpo tata mwasi na nga, mpo ngai na biso soka na Ngola. Papa José abala mwasi na nga. So bandeko nde bazoyoka, baza bana 13, bazoyoka nga très bien. Donc so na biso tata, makili eza na nzoto na nga, yango eza na manzoto ya tata mwasi na yo. So na biso tata mwasi na nga, tata mwasi na nga, ngai naza ndo ya tata mwasi na nga wana. Papa José abenga nga mama. Papa José, so oyoka émission, bazoyebaki ngai azoloba, balobengaka kaka mama, mpona naza ndo ya tata mwasi na ngai wana, ya mama ya tata mwasi na nga. Tovanda bongo na Ngola. Nga nalia na ndako ya papa José, namela na ndako ya José, ya papa José. Lisolo eza ndenge nini? Tata mwasi na nga bando ovanda na ndako moko na papa José. Papa José, nga natikaki bango na Ngola, nga nayaka Poto liboso ya papa José. Après, papa José alandi. Papa José alandi, abandi kovanda na Canada. Atikaki tata mwasi na nga na partie ya Ngola. Ere tata mwasi na nga aye, akomaki na France mpa na ngai, nga nalozwa tata mwasi na nga. Après, tata mwasi na nga, ndenge ezalaka kaka, aye, abwaki, asali masolo na ye. Après, papa José aya, papa José aya na ndako na nga. Aye na ndako na nga, atiki tata mwasi na ngai na France. Basali masolo, tata mwasi na nga ake Canada. Ndenge ezalaka kaka, mobali na ye. Si si. Papa José azalaki na bana na ye mibale, adéclara parti ya Kinshasa, bana esi bakoli. Mwana moko ya mobali ayaki, moko na ye atika na Kinshasa. Canada ka ndenge ezalaka no makambo ya mikanda mpe, mwana mobali susu abengisaki mwasi na bana, bakota na bango wana. Kuta etalingaki. C'est ça. Nazobeta lisolo ya nini oyo concernant ya bafille ya théâtre. C'est ça. Papa José, mwasi na ye liboso azoki, ezalaka bandoko na ndako moko na tata mwasi na nga, abandi kotrompe tata mwasi na nga na Dinana. Hey! Abandaka na Dinana, abandaka na Dinana, abandaka na fi mutu nga nayebi na ye te. Tata mwasi na nga abetelaka nga lisolo. Ngo bandeko. Na Dinana, ndenge ezalaka kaka, tata mwasi na nga suspect mobali, mbongo emona ndenge ezalaka, ebalanga poto ekotompre te. Tata mwasi na nga na mobali na bakeki na kini, bakenda na fete, bando ovanda ndenge ezalaka te, komona Dinana na Irsi. Bakoti na flat oyo tata mwasi na nga bando ovanda na mobali na ye. Tata mwasi na nga botalaka mwana poto, asalaki ne mpe basemblant. Après, bafille wana, tata mwasi na nga komi kosivre mobali, mobali abimaki te, nde bafille wana bakendeki. Après. Mwasi na nga baye kozonga na bango na mobali na ye. Art baye kozonga na mobali na ye. Après, Dinana, ndenge ezala kaka, akomi kotinga lokola papa José mbongo ebele mpona bademi bamoto. Papa José nde opesi mpenza, nde osepelisa ye te. Ngo. Bamoto moko kaka, bamboka mike mike, ando opesa, nde osepela yango te. Ye moto ba 200 te, mosala 1200 e ba 1500, ba 1200, ndenge apozaka mobali na ye. Kasha makasi nda ba 2500, 1800. Adolinga bambongo wana te. Abaki ya moto likolo, baniveau na bambongo wana ezali bambongo ya mike. Après, tata mwasi na biso ekomona kaka kino baboyemi na Dinana. Aye, Dinana soki alobaki likambo nini, abaki no papa José aza mobali ya niveau na ye te. Aye kotika papa José. Papa José, tata mwasi na biso mpe akomi na fille être Neige. Neige. Tata mwasi na biso abetanga lisolo, abi oyo mama naye komona, nalingi napesa lisolo moko epai ya Marie, excuse, natangi kombo ya Marie Lor. Mpe ya mwaka. Nalingi napesa lisolo papa Marie Lor, ngabi tika no bato bakotisa bato na baminiature pamba. Asa. Te, na osala nanga neti basemblant moko boye. Non, alobaki pa fille oyo ani oyo afingaka bato. Ngabi po baye bazala na Canada, ngabi te, tika lelo kaka te bakotia bato na baminiature pamba. Atata mosala biso pete amana mpe moto ya biloko wana te, atiki na ye. Ere atiki na ye, ndenge ezala kaka, papa José mpe mbongo emonanaka te. Akomika neti bamama oyo akoti soki papa José aza na live, azoka mama oloba, azoloba ke non, azoloba makambo ya solo, ya lokuta te, na obakisa te, na olongola te. Papa José basalaka place moko na tata mwasi na nga. Place moko. Sikoyo place wana basalaka, papa José basi nyonso bazalaki ya ye. Je te jure, basi nyonso bazalaki ya ye. Sikoyo tata mwasi na biso, talaka mosa ndako ti banda na Angola, amemi ye Canada, azwi mpe mokanda ndenge ezalaka kaka, po apesi mpe tata mwasi nanga mokanda. Ndenge ezalaka kaka, tata mwasi na biso akanga motema, mais tata mwasi na biso ekokoma na suka keno sino mpenza nani oyo Neige. Neige. Akomi kaka koconfirmer, kosolola mobali kaka change ti bambongo emonanaka te, nini te. Tata mwasi na biso bando ovanda na bamboka na bango kuna na baCanada, soki na mboka nini yango wana mosika, mpe si babima Montréal. Ndenge ezalaka nga, mobali akende mosala, tata mwasi na biso kaka ye, mobali azalaki te. Tata mwasi na biso akanga biloko, po tata mwasi na biso ndenge abima, akanga biloko bongo, akanga biloko bongo, azwi fongola, atiki mpe bavoisin, azwi avion, aye Montréal. Na ndenge akóma na Montréal, atika mpe vie ya papa José. Ndenge papa José akende kobala fille oyo Neige. Makambo. Voilà, lisolo eza bongo, abandaka na Dinana. Seki ye mpenza mobula basi, mobula basi. Eza mobula basi. Yango azofuta so, azofuta wape Neige mpe asali yamba na suka, Neige asali yamba na suka. Yango suka nde oloba biso moto ovandi to papa José azwi po tata mosi na ngai alinga na biso ese abandene banda na Angola. Banda na Angola. Bana mibale aboti wana, aboti na papa José na tata mwasi na yo mibale wana. Tata mwasi na nga te, bana na mibale, mama na bango azalaka mpe na Paris, moto azalaka na Paris. Aza moto abasi e veut dire tata mwasi aboti ata mwana moko te, aboti mwana moko te. Baboti te, na tata mwasi nanga baboti te. Amutu adepense, alongi motu na Angola, aye Poto ya Paris, Paris akende na Amérique. Angola, tata mwasi nanga mema na Angola, mema tata mwasi nanga, tata mwasi nanga kenda Angola ye moko, bakutana kuna, mais bawumeli badeki ba 2000, abala tata mwasi nanga na mbongo. En tout cas, José. Makambo. Yango basali ya mbala ika bato maboki kaka Dina na ye, Neige ye kaka bato maboki na vie na ye. Abandaki mpenza na Dinana, abanda mpenza na Dinana, mloko mpe tata mwasi nanga epai ya Dinana. Après Dinana, ndenge alobaki non, aza moto ya niveau na ye te, bambongo wana nde opesi ngo basan wana ya ye, baniveau na ye te, donc wana bambongo wana eza ye te. Yelinga mbongo ebele misi matadien. Ba 1000, ba 2000, abandi kokende mpe mpe papa Joseph wana Njili na 13. Yabe ndokende kuna, ya ndokende kuna, avandi mpe apase journée. Wana mpe tata mwasi nanga mpe bando ozala kaka na papa José. Ndako moko. Mpe ya malamu bando ozala te, bando ne tata mwasi na ngai. Bato maboke mpe na José na bato maboke bango to kaka vie ndenge moko. Abika José aza mokolo. Ah, papa José, fatika papa José, José te, mais papa José. Aza mokolo. Ah, mokolo. Ah, abimi jeune, eh? Na photo abongi, abimi mwa jeune, eh? Ah, mokolo, papa José aza mokolo. Se akobota. Non. Kotinda te, kotinda te, t'inquiète, kotinda wana te. Bonga mopela photo mpe. Mpe azali tata mwasi na nga mpe azali. Donc mpo na nga moko na tata mwasi na nga. Non, t'inquiète pas. Foto wana te, mpo na sécurité tata mwasi na nga. T'inquiète pas, bomba na oyo. Bo kaka ayaki Paris, akomaki, azwaki hotel, après bakomi koya mpa na ngai wana. Biso kino aza pene tata mwasi, makili eza na nzoto na ngai, eza makili tata mwasi na ngai. Bazoyoka, bazolobela kaka papa José. Yo mpenza nani? Mwana mama leki na ngai, nazotala kaka na bainternet, nazomona mwana mama Merci. leki na Yaya. ngai. Merci moi mama. Merci beaucoup, merci mpona passage na yo. Oyo osalaki. Mibala. Nakolanda wana mission oyo osalaki wana, ah, esalinga mpenza mpasi, mpo ngai nde naza boye. José wana aza mwana mama leki na nga, mwana mama leki na nga. Mama leki na nga akufa, biso so totikala na bango. Sikoyo na mariage oyo ya Neige, biso mpe tozalaka na mariage wana. Nde naye koyoka na baréseaux sociaux, bazoloba n'importe quoi boye boye. En tout cas, mwana mwasi wana, bon, asali mpasi, asali mpasi makasi vraiment, asali mpasi vraiment. Mais eza nango problème te, lokola ye ndeko mwana mama leki nanga amemaki ye na Canada, amoni ke mpo na ye vie esuki, mais vie esuki te. Mais problème eza te. Ngai ninga naloba boye, bon, Neige wana, ndenge biso toyokaki leko na famille na biso ke Neige wana, mwana na biso oyo azalaka na Canada, Givenchy na biso azala na Canada, mwana wana azalaka na Canada, ayokaki beko mpo na Neige. Neige aza na mobali moko boye azalaka na France. Il paraît, ndenge toyokaki na sango kaka na famille, ndenge etambolaka kwa, Neige wana aza na mobali na France. Nde sikoyo beko eyokani kuna pa ya mwana na biso Givenchy. Sikoyo Givenchy aye kobenga biso awa na Congo. Moko nayebaki kutu te. Bon, nga nalandaka na réseaux sociaux, nga mpe nakutani na famille na ngai te mpo nasola na bango. Nakutana na famille te mpo nasola na bango. Nde sikoyo mwana aye kokitisa makambo yango awa na Congo ke Neige aza na mwasi awa, aza na mobali awa, aza na mobali awa. Neige awutaki Canada, Neige akosi mobali na ye kuna na Canada. Ndeko na ngai José akosi ye kuna na Canada ke nake Congo, nake tambola tambola nga na Congo, nazwa mopepe awa, nazokoka te awa, isolé etu etu etu. Nde sikoyo ye mpe ndeko na ngai José apesi Neige mpe nzela, aye na ye na Congo. Nzoka koya nayaki na Congo, bayokanaki na mobali na ye, bayokanaki na mobali na ye kuna na France, bakutana awa na Congo. Nde sikoyo mwana na biso na Canada, mwana ya papa José Givenchy, ayoki mpe beko kuna ke Neige aza déjà awa na mobali moko boye ya France. Mwana ayebisi mpe batante na ye awa, ako kobombela mpe bango te kwa. Mama zango na place na biso mpe bandeko tozomona mpe mpasi, tozomona mpasi makasi. Aye koyebisa bandeko ya batantine, Neige ndenge aza bongo, aza na mobali kuna, il faut bolandela ye. Bandeko mpe basali nini? Babengi papa José, basololi mpe na papa José popopopo, esili. Papa José: bon, lokola bino boza kuna na Kongo, nga naza awa. Neige, nga na place nayebisaka ye ke na Kongo kuna, somba numéro ya Kongo, comme ça yo obenga nga, comme ça yo obenga nga. Ye Neige, ye asombi numéro ya Kongo te, asombi numéro ya Kongo te, atindeli mpe mobali te. Mobali abi: yo nga nabengaka yo na numéro ya Kongo, mpo soki nazobenga na numéro na biso awa, ezolianga mingi na kofuta bataxes mingi kuna mpa na biso kuna. Neige atinda numéro te, atinda numéro wana te. Nde sikoyo mobali nde azokoinformer biso. Biso toyebi, ah, biso toyoki Givenchy ayebisi biso ke Neige aza na mobali awa, na mobali awa. Abi: bongo bolandela ngai. Bon, akotambola na mutuka ya couleur nini? So te, akotambola mutuka moko ya couleur ya pembe. Abi: oh, mais Neige ayebisi ngai ke azotambola mutuka oyo ya kala wana bande kotambola nango. So tobi: akosi yo, aza akosi yo, azotambola mutuka pembe. Lelo to kotala biso awa, ayaki na mutuka pembe. Partout azotambolaka, bazomonaki na mutuka pembe. Donc mutuka pembe oyo ya mobali wana ya Canada, ya France, ya mobali wana. Nde sikoyo esali ndenge wana, esali ndenge wana. Biso tobi: bon, tokolandela ye. Papa yaya, ndeko na biso mpe encourage baleki kuna, encourage baleki. Baleki babengaki nga, bapesi nga bainformation nyonso. Na bino nazoyoka ndenge nini? Nde bana baleki baexpliquer nga. Nde sikoyo papa Jose encourage mpe bandeko na ye moko Matondo, nayebi bozoka bato nkombo ya Matondo, leki ya papa Jose propre, propre vraiment, propre vraiment. Nde sikoyo encourage Matondo, Matondo yo lobi Matondo to bakende kotala soki Neige alalaka kuna obi alalaka kuna te. Matondo mpe abimi, lei Matondo akomi mpa ba Neige, alobi Nzambe nakutana na moto ayebi ngai te mpa ba Neige. Nzambe pe asalaka kobatama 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 ke un jour ezalaka ya Nzambe mais meme jour ya ye mokolo moko ezalaka ya Nzambe. Matondo pe prière na ye Nzambe ayokaki ake kutana na garçon moko azobima na porte ba neige na ba 6 heures du matin. Ye akomi kuna akutana na jeune garçon, bonjour bonjour, naza na posa nakutana na neige. Abi ah malheureusement neige alalaka awa te, aza te, alalaka na flat boye boye. Ah nga tango kote nini? Nde ali ko expliquer ye mwana na biso Matondo wana. Flat yango cote nini? Ah! Est-ce que nakoki ye na temps nini mpo naza na posa na ye mpenza. Sikoyo ye mwana na biso Matondo bazalaki sage mwana wana en tout cas. Azalaki sage. Babi ah mpe nafa nazwa biloko moko boye eza pamba ya lobi te neige nga na ye te mais akoya bi ah ayaka ndeti ba l'heure nini? Ayaka ndeti ba heure nini nakoki kozwa ye. Ye pe ayebi te ke Matondo aza semeki ya neige ayebi yango te. Ayebi yango te. Nde sikoyo mwana mobali nga alobi ah soki olingi ozwa neige okozwa ye à partir ba 15 heures 16 heures. Nga nalobi nga ba 15 heures 16 heures nga mpe nabimaka na nga nakozala na ba temps te. Est ce que nakoki kozela ye te? Nakoki kozela ye te moi ça va okoki kozela ye. Ale nga mpe na matunda na biso mpe asala nini? Ale akoti na kati ya lopango na bango, akuti na ndako na bango Neli. Soko Neli na bango wana ayebi te ke Matondo si akutani na leki na ye wana, afungoli Matondo ke Neige alalaka wana te, mpo ye mpe ayaki mpo ba Matondo alobaki ke alalaka kaka mpo na bango, alalaka mpo na bango, alobaki ndenge wana. Donc Matondo mpe ako verifier net alalaka mpe kuna te. Nde sikoyo bakutani na Nelly, atuni Nelly, ah Nelly na na posa nakutana na Neige. Ah sikoyo Neige pe lelo nde liyoka nga bien maman journaliste. Lelo Neige alali awa te. Neige alali awa te. Neige alali awa te. Neige alali awa te. Neige alalaki pa ya soki ndeko na bango moko boye azalaka soki na komi na Kinshasa. Nakomi na Kin. Ah, mais ngai deja nasoli na mwana na petit frère na bino moko tobima awa soki mwana na bino nayebi ye te alobi ke Neige alali awa te alalaka awa te afandaka na flat epesi confusion mama bien mama mwana mobali wana alobaki ya solo alobaki ya vrai nakolanda maloba ya ndeko na ye Neige akosi nga bayolandela ya mwana mobali wana. Ya mwana mobali wana. Ya mwana mobali wana po mwana mobali wana alobi histoire vraie. Histoire vraie. Nayebi te mwana mobali wana soki akopesa so fufu na ndako na bango ndenge mwana wa biso wana Matonda soki mwana wana soki akopesa so fufu na ndako na bango eh? Kosala bongo mpo na nini? Mwana na biso Jose, mwana mama leki na nga, ake abali ye. Tokendaki kutu na feti wana, benga ba mama leki faut bozala boye boye tout et tout. Eh, nzoka nde ba biloko yango yango oyo. Eh, ye aza na posa abomela biso mwana na biso boboma. Baboti te, baboti na nini? Eh? Baboti. Nde sikoyo Matondo na biso babendanaki na Neli wana, babendani, alobi boye mbongo ya libala na biso bokozongisa. Ti Matondo azoloba ndenge wana, bazosolola na jeune garçon wana azoloba ndenge wana. Matondo deja telefone ezalaki na main libre, ye moko ndeko na nga Jose azoyoka makambo nyonso, jeune garçon azofunga mpo Matondo. Parce que Neige na José, non, Neige na José baboti te. Bana mwana. Baza na bana mibale. Baza na bana mibale. Baboti te, mais grand frère na biso José aza bana mibale, moko aza na Canada, moko aza nano na Congo awa ya mwasi. Mais ye na Neige nanu baboti te, mais Neige bamemele ye mwana ya mobali kuna na Canada. Hein? Bamemele ye mwana kuna, mobali aye kobala yo vraiment. Konyokola na nga mwana na ngai boye ndenge nini? Nayoki yango pasi vraiment. Nakosala tout, nakotia ba mega ya nga, nakobenga Jose, nasola na Jose. Eh, ezalaka te. Makambo, eh. Papa Jose amema mwana Neige na poto. Bamoni ke sekele na bango emonani, sekele eyebani, nga nalobi bon, matondo na biso pe, matondo na biso balobi bongo, nazwi kaka bonne note. Nazwi bonne note, nalingaki kaka nayeba soki alalaka awa obi alalaka awa te. Ozolanda histoire ndenge ezali. Histoire ndenge ezali. C'est que Neige abotaka Neige. Mwana bango mobali moto atikaki ye na ndako ake alalaka ne kuna mpo na bango te. Na mpo na biso akosaki nini o alalaka mpo na bango. Selon Matondo ndenge nabengaki ayebisi ngai histoire. Matondo mpo nabi, ah, nga nakokipe makambo yango te. Nga bosava nga lokola naza mama na bino, bamama bakufa batika biso. Nga nakolandela, nakoluka journaliste, nakosolola na ye. Nasuki kaka wana, mama. Nasuki kaka wana, mama. Sikoyo alobaki boye: bolingaka ye te mpo na nini? Alobi mpo nini bolingaka ye te? Matondo nde kutu balingaka Neige, bandeko mosusu balingaka na bango binanga, balingaka Neige te. Obi nini? Matondo na biso wana, Matondo na biso na moto alingaka Neige. Zela, obi bandeko, zela mama, zela. Obi bolingaka nde pisi Dinana? Biso bolinga nde Dinana mpo tobala Dinana. Neige abeta Dinana mosinzo. Ezalaka ke ndenge toyokaka masolo na nde bakendaka kaka na groupe, bakendaka kotourner, mais soki bakisala nde basalaka kaka banini na bango nde basalaka. Atikaki sac, Dinana ake tourner, ale Neige na nsima, sac ya moninga, telefone esonne, sonne, sonne. Amoni ke azobenga yango mingi, ezodéranger. Abengi Dinana, ayebisi ke Dinana, tala telefone ezosonne. Alobi te, yamba. Mpo Dinana ayebi te ke mwana biso José mutu azobenga. Dinana ayebaki te. Ale ye Neige nde ayambi telefone ya Dinana. Ale ndenge nini ye naza mposa ya Dinana te? Dinana azosala se biso totikali awa, saki na ye eza awa. Ale ya na biso, ale babandi makambo na bango na Neige. Oyo nani? Ngai boye boye, tosalaka, tokendaka esika moko boye boye. Ale pesanga nimero na yo, mongongo na kitoko, nasepeli na yo. Yo mobali oyo kosepela na mongongo ya mwasi, oyo kosepela na mongongo ya mwasi, yo mobali. Ale nani babandaka na bango bolingo tititititi na famille, toyebaki kutu susu te, toyebi kaka Dinana, po Dinana mpe amandaki oyo kotala mpe biso. Baumelaki Dinana, baumelaki mwa ndambo, papa José baumelaki mwa ndambo. Bakumeli mwa ndambo ko, mama na ngai, bakumeli mwa ndambo vraiment, mwa ndambo vraiment bakumeli. Biso tosepelaka na Dinana, alingaka mpe biso, alingaka mpe famille, alingaka mpe famille. Biso kutu Neige tosepelaka na ye te. Grand frère akangela biso kanda, akangela biso kanda mpona mwasi na ye. Mpona Neige? Mpona mwasi na ye, soki Neige wana. Ah, Nzambe! Ndenge bandeko baexpliquer nga, ndenge bana na biso baexpliquer ngai, me na kobenga bango na bake, nabengaki journaliste, na expliquer nde bino bokoexpliquer nga, mpo baa baolinga na bango koloba te, baboyi komona bango tambola tambola, baboyi na bango. Osali mpenza bien mpona kasi kibondumba ya Neige, osali bien makasi. Siko mwana bango wana, est ce que alobaki faux ou bien vrai? Te, akosaki te. Mwana bango vike ayebaki Matondo te, akokosa te. So ayebaki Matondo nyonso alinga akosa. Lokola ayebaki Matondo te, abaki vérité moni. C'est bon, mama asu. C'est bien, yaya. Yo bolandi, nasepeli au moins parce que naa na mwa ndambo ya koto oyo, naa mpe na mwa ndambo ya koto oyo toyokaki mpe jour wana, toyokaki mpe Neige. Mpona bato balandaki émission na nga, malgré émission na nga nasalaki yango kani nasalaka bashow, mais il y avait quand même un message de Neige dedans. Alors, est-ce que papa José abandaki kosala Neige baaventure te? Neige alobi ase décide te ke aya kose venger te, point d'interrogation. Parce que mwasi soki alingi, alingaka mpenza na motema. Mwasi mpe soki aboya, aboyaka mpenza na motema. Mais est ce que soki Neige amoniki papa José abandaki kosala ye baaventure mingi, awakaya kotika te lokola mwasi ya papa José wana ya liboso atikaka na ye libala te mpo abima mwasi ya ndumba te, atromper mobali te? Soki mobali asali yo mabe to mwasi asali yo mabe, olingi na ye lisusu te, bima na yo, bokabwana. Kotromper nde mabe, kotromper mabe. Mais je ne pense pas que papa José asalaki eloko te. Na ndenge toyoki témoignage, mbala moko Neige akomi mobulu. Boyoki explication ya belle famille nde bazopesa, bapiégeaki Neige ya kopiéger, mpo basoupçon ezalaki mwana ya papa wana. Ipari mwana yango nde boyoki na kati audio ke abala, bota déjà. Peut-être mwana wana mpe eza mpe baje na ye, bacomploter mpe mpo olinga te papa bango abala mwasi ya jeune. Point d'interrogation. C'est très compliqué. Ntango tootambola, toyeba nde nini ya kotambola mpo toevite bapase rattrapaka biso. Soki Neige afandaki na ye kimia, mais lisolo ya Dina nde ebimi te. Dina alingi mbongo mingi, donc ye aboya mobali mpo na mbongo baopesa eza mokie. Ye alingi mobali ya mbongo. Mais vous êtes capable de tout faire pour l'argent. Econfirme makambo mpe mosusu ezalaka ke oyo balobelaka bango parce que bango balingaka mbongo mingi, babimaka na mikonzi mpo na mbongo. Ya eza mal nécessaire, non? Eza mal nécessaire. Ta sikoyo biso nyonso toyebi ke Dina na alingaka mbongo mingi. Voilà. Neige, Nzambe apesi yo makasi. Oza deja na Canada, okoyekola koluka sikoyo mbongo na yo moko soki obandaki kosala te. Ba belle famille ezalaka misusu balingako, misusu mpe balingako te. Next time zala na maîtrise de soi. Nayebi te na ngai na lisolo na réseaux sociaux. Sûrement bato kaka ya zuwa. Soit eh mosusu mpe kaka mobali no mo moto aye na likambo na réseaux sociaux. Eh mosusu mpe kaka bandeko mobali nde balingi mpe kaka basambwisa yo. Zala une femme sage. Soki ofanda esu na papa José te, sala ndenge mwasi na ye ya liboso asalaki. Abimi na ye malembe sans que a créer ba ennui, ba problème, atika ba dégâts. Akende calmement. Mais lisolo ebimi kaka le karma. Mibali bozalaka pe sérieux. Mwasi mosusu akolelo linu boye. Ndeti boye Neige, mwana na ye si baza na poto. Ata lelo boza esusu te. Asi abénéficie aza na poto akoluka vie na ye, avenir ya mwana eza assuré, eza quand même Canada. Mibali toyebaka kosala bolamu mpe. Oh, mibali bazalaka bando, mwasi mosusu otrompe boye abosana te. Ya kaliki azolinga akóma kaka na objectif. Na la personne qui souffre, c'est qui? Eza papa José moto azosouffrir. Donc eza pasi. Lokwa asi misala na ye kobala, ya mosusu akobala ne mpe mwasi mosusu. Eza yango mpe trop tard te. Mais likambo eza na baleçon ebele. Toyekola kofanda mpe tofanda bien. C'est important. Que Dieu vous bénisse. Bisous, bisous. Bye! Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.